Eh Jorben, wana osola na nani? Eza nde boye nde otrompaka ngai eh. Butu butu ozolala te, ozofinaka telefone, ozofinaka telefone, ozosola na nani? Ah chérie na nga motema na tropo ndenge nini nalukela mbongo nakabela bonane oyebi jeu te 999 yes a biso nyonso biganya ganya oyebi jeu te ta na paye kaka 2000 francs me nake na ba 100 000 francs e nayebisa yo jeu ya kitoko makasi se babonane tofete mabe. Eh jeu nini? 999 jazz? Eh lakisa nanu, oganye pe? Eh. Soki bolingi bo gagner lokola Jorbel, bo cliquer na lien na biso TikTok mbala moko ekomema bino na jeu et bokozala na 10% ya bonus na ba jeux nyonso bokobeta. Hey, Piten, namoni ona esengo makasi boye leki na ngai, ozosepela nini yaya? Yaya, na gagné 100 000 francs awa na 999 yes. Eh, Piten, nga na oluka mbongo nafutela shadow minerval ya vraiment ya premier trimestre. Tala ba examen ebandaki bazobengana shadow moyen te. Lakisa na oja yango nao nabeta nanu mpona tala ta ba fete ya Noël ezoya crise makasi. Esunga biso ata na ba fete ya Noël oyo leki na ngai. Lakisa nga na oja yango nabeta yango nanu. Tala jeu ya Mado, jeu moko simple 90 90 90 yes. Okoti na page ya Moviemax TikTok to Facebook, oklike kaka na lien oyo ekomema yo directement na chaîne ya biso ya WhatsApp. Sikoyo soki okoti na chaîne ya WhatsApp okomona su lien oyo, so oklike yango ememi yo directement na jeu wana. Sikoyo mpona kobeta jeu na malamu il faut fongolisa compte. Sikoyo so ofongolisi compte wana, avant o jouer il faut déposer 2000 francs. Une fois ko déposer 2000 francs directement okoma obeta ba jeu, okoma oganye ba mbongo ebele. Donc so ba mapa no kuna ezosimba te, maya Mado beta no jeu oyo. Hey, hey, jango kitoko bandeko nazoganye nasepeli Piten deja kitoko bobombelaki nga. Hey, esengo elengi jango e na ganye. Bo utiliser code promo na biso mpona kozala na 10% ya bonus.